TV elenge ye bemission kitoko boyo makambo bien ah elonga c'est ça. Merci na balanda Dorcas TV o ezaka ba démonstration relax sabino que désormais on a besoin ba nouvelle ya ba to théâtre ba émission na bango o ko trouvant toujours na Dorcas TV www.dorcastv.com. Donc bo landa biso chaque semaine bo bano mona bacteur na bino bactrice na bino pour bo zoba nouvelle na bango bo mitu na ka akenda wapi nani bo na mona ka été a mama boye hein toujours découvrir bango to relax sabino bango. Parce que nous sommes au monde, on a scène bazo jouer, mais au monde, on a une émission. Mais désormais, Dorcas TV, on a la capacité, on a l'exclusivité, et on a joué la rabino, on a le tournage, et pour le monde, on a l'autre, on a le bino, maman Moko, on a invité ce beau et bien, même si on a rendu quitte à tout ça, on a une émission pour l'embi, mi bali à poto, on a un message, Naibisa bango na no père mo ba dosé pe biso to yaki musala kande to to sa l'émission dernièrement awa biso to yaki musala to yaki marama bolingote hein mama bonjour. Bonjour papa. Naibite ndeka to lo ba biso to yebi yo mais mokili mombe yebi yo teza na bato mususu ba monyo oh munene boto ke ka o fumbwa mela soki uti soki Brazzaville soki uti mais osko babi ngwanzu soto o comprendre te ngwanzu te ebela ke ngobilo kwa ngwanzu mais soko to kwa mutu ngwanzu soko entre fumbwa mela na mwanzu na ngwanzu meka ko expliquer biso kombono nani hein o jo na groupe nini bato baeba na seki kombono ngai Lili Sanga. Et maintenant, na j'ai babé nganga ingwanzu. Comme ingwanzu, ce qui au coyo kafuma moela ya Brazzaville. Brazzaville est un pays mou. Na kobe nganga ben ngoto pays te. Nganga ben ngon ville ya Brazzaville. Mais ce qui baso ben nganga ke ingwanzu, parce que na ingwanzu grand pays. Hein? Fuma moela ya ingwanzu parce que et landisi na lolenge nganga na zaleli. Yangonde lolenge et bengise ke non ingwanzu. Ngwanzu ezali pays oyo esangisi Europe. Mutsora za Europe azana fasita okende ngwanzu, waza boya fasita okende ngwanzu. Alors yangonde kombo babenga nga na scène kombo nga mama ngwanzu. Nde yango na se présenter na minute na mama wana. Ah mais munelo melicha foin o ne po le colonel arabo et vraiment ba ta théâtre bazolela tout mona ba ta minene ba ya o ba big. Yo suis trois fois big. Ngai na mela cha fuente na tuba petonga pete na bakata eloko mokote ezali lolenge babotanga epa mama na ngara papa na ngai alors na bay bay binga ibanda bomwana bayebi na mama ona sakata effort ke na dimine po sona dimine c'est à dire na bebi si carrière na ngai mutu moko ba wolo baka ayete to yebele boite alors na kolingate na kondate pena lekisa pete na metenera kango na regarder tai oyo parce que ndenge nzambo ya kelingai parce que na yebi na mukili nzamba sa bilo nyoso zaka mibali asali mwasi na mobali asali sucre na mungwa asali mafuta na mai tu vois tango asali ngabo ayeba kile pourquoi wa sala kingai akelingai munene oyo en tout cas nous avons trop fier trop fier parce que nazola on peut trophée na sala miss mama kilo na Brazzaville na miss mama kilo alors na munene nga si soki na zaki munene te na kwa kokuta na mama Sasunge Subo yete Antoinette te mama Antoinette nakuta na ye a travers munene na ngai na miss mama kilo mo ba kote tso ba kote pe na internet ba tali na suite na ngai ba komona yango na za miss mama kilo a travers munene na ngai e fongo sanga ba porte ebele nakuta na mama Antoinette nakutana na bato mususu o c'est-à-dire oyo na ndimaka te na vie na nga peut-être sola zaki moke na koko kokutana na bango te a travers mas oyo nde nakutana na bato wana on a remercier nzambe makasi mama ngwanzu toka o miss dura biso kasaka miss ezaka ya muta konda nde miss me nzoka ba miss a minene pe bazalaka miss eza miss nini miss mama kilo miss wana eza comme ezali pona ko valoriser biso ma taminene parce que biso taminene d'autre part za complexer mingi on se comprendre
tous à complexer dans sens ni soko koti place batamike bazali au mimoni neti neti te mais non il faut te milingela ndenge za baling akele libiso e bon ndundo a osa sixé koka a osa sixé et pourquoi pas bisoter hein il faut peut te milinga tous ngana valoriser ka moi si amunene poso ko ina liputa okukuta ngai oina pantalon okukuta ngai oina robe soirée okukuta ngai oina nyoso okukuta ngai ba maman on va fondre na bandako hein que pour naza munene ale au fond de mitiki kaka comme zololo désordre sort de liputa tu moi muzaka mtu akati ba robe ya mama puta wana o ya mama bipopula mais non non non. Moi si aza moi si tayo ba yebele bazoluka yango ba me la ba tia foin ba me la ba prière tin ba tongola po ba ya minene ok ba msuba komi ko baka na ba kib magi donc kib magi o to tsala na bilo o le mutu na baka ngo pe na vande lango tuna na nwa tayo mro niveau ni nwana oko pona te c'est saisonné komi tom sona na wenzi to elo ni zo misala ozo mon mais o eza original original ah oui eza original. Mama, au bandit théâtre wapi, tu es original, original, au bandit théâtre pe wapi, tu es bapena na masola théâtre ango, au bandit lango wapi, tu monika mbala mona badadi di kambala, bozo tourne, babilo kwa poto, batu bazo benga benga biso, au bandit théâtre pe sano historique na yo, parce que ou es introduction. Ok, merci, pour na kotouna nga place na outa, ngayi na banda théâtre, tout d'abord on a Tatu Kalumbo, ou ya koufa. Tu banda théâtre na Tatu Kalumbo une place na banda a travaillé pendant 2 ou 3 mois après Tatu Kalumbo ya kufi tant Tatu Kalumbo kufi ezaki na leki na ngao ya mobali on a travaillé pa ya président Caleb de na Nigelor aye kolongwa kuna asali groupe na ye asali groupe na ye non ya ya il fallait polenga itala kaka na groupe na kamandi ko pole to bando na BRTV. Alors, biactivité, tout le monde, les gens qui ont fait ça, anémique. Anémique plutôt. Aïe, koufa, tant à koufi. Comment les aginan? Galor. Tant à koufi, à la période où on a le président sans souci. Le président sans souci, mes crédits, aïe, koufa, ce qui va, hein? Bah, 2 jours, 3 jours comme ça. Alors, tant à koufi, la tikali. Parce que Kamara, non, mon gars, Zaki, naïe, malou, avant de travailler pas d'adi. Est-ce qu'on a dit, yaya, Kamara, Lili, le quoi là? Vous en apposez pas, on a apposé ma casse à théâtre. On a apposé ma casse à théâtre, on a apposé qu'on vient, maman, bipendo. Maman, bipendo, maman, on a ma casse, et l'obélinaïe. Surtout, tant que vous jouez dans la Tukalombo, vous allez voir du tout. Eh, le quoi, vous allez voir du tout comme ma casse. C'est que toi, on a enfant, on a un jour, on a appelé comme un peu le col à yépé. Alors, on a envie, maman, bipendo, on a envie, ma belle. Pauvre ma belle, son nom, ok, repose en paix. Il y a un peu de vieux batouana. Alors, on a une côté, il y a un peu de temps, président a dit Kamala, il y a un peu de temps. Ça va, pas dit, tout ce qui dit, pour nous travailler, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. En tout cas, tout ce qui est le parcours, to lobili sous pour na Tatu Kalumbo, que son âme repose en paix. Nazo pe sambote na papa na ye oya bota ye hein René Molinga ki mbante ke papa lobe parce que nga pe rande kita na uten école wana do après ba doucement to sali ba nani mobali na o prophète to sali ba ma banza uti mboka na ba delta force na ba jidodo donc que son âme repute donc acteur wana donc to regretta ke makasi nzoka uta ba côté kuno moni Dorcas TV to lingi to sa nini tout la musale sous ba ma solo parce que ba tout musu ba yeba donc et comme ka ba blom ba izanga tina ba net mais makambo pena ba kwa ko tuna ka ba tout ba yeba ke akinga na banda ba pazong ça parce que c'est très important et la mutu musu ba moni parcours na ebo ebité na makamanza me pesa laka o pitu mwanza ba ki tata no nani obima wapi faut ko yeba ka source na donc Dorcas TV ezo bim sa ba source ya ba tout so ba tout ba uta wapi en tout cas merci Question à Bissou Zaboué. Ndengozo joué, barol na yo. Moi, si c'est comme des gens la poto, batou bazo benga, hein, ou ti data la bobi, de la zoukouta de la ba maman, ba sa sou, ba ni, ba blo moi ndengwana. Vraiment, est-ce que moussala ngozo sala? Po se zaka ou continue, parce que toi qui kena théâtre, ba producteur, ba zali souste. Théâtre et bébé. Est-ce que vous continuez ka ko sala ngo, to ou komo mona geneti? Merci.
ngai théâtre ezolo ko na via depuis bon mois na ngai soki na ko sala ngo pourtant to banda ko sala ngo na yebi ba mama bi to banda ko sala ba babele ba producteur bazala kati mais ba sala ka musala oyo ba s'en sortira ka na ndenge na bango alors ezate ki pose le corps ba producteur bazo mona na te alors to tika musala te za musala Eza musala le fato sala yango ba benga ngo théâtre de chez nous alors il fallait to sala eza na batu mususu koseka oyo ezaka pasi po na bango bazaka tan ya place a kozwa koseka oyo te bazana musala kolonga musala akoti boya koti c'est-à-dire tanga zo na ndaku na ye il fallait que fandi atali ata moi hein et loko mo boto sali et ce qui si bango et ça ka moi bien eza musala Eza musala tozo sala yango tozo continue kokobaka kosala ka yango parce que ta sponsor sera zate mais toza na ba nani quoi qu'est-ce que dit ba manager bazali toza na ba maison ba produit ezali pour ça ba publicité toza ba makambo ebele to fanda ka pona ba Neti Dorcas TV ndenge soyo ba ambesali rôle bani pona Dorcas TV au moins si connaît Dorcas TV makambo asali wana Omoni ke eza ko apporter ko apporter 1 plus 1 na kata masola théâtre. Ozomona, siko soki biso tozate. A aucun de liboson de ni d'activité. Ozomona te. Alors fa to nazo continuer en posant ça na pona. En tout cas, merci beaucoup. Par là to ngeto toucher mo ba point moko mo mingi parce que théâtre vraiment et koma ki na ba baisse, to yibi ba problème politique to zaki nango, mais non seulement théâtre c'est ki saka bato. Mais théâtre et puis ça capé ba toli c'est-à-dire ba histoire musu ba histoire vraie muta souffra a raison ah ba passe nanga na mona un jour na rosé nanga ta film tout mona ba film loka ba un prince à New York et longola ba tout ba makanisi musu ya mabe parce que mobali azaki na mbongo na ye azane mwana ya roi akomi komona ke basi tout ba ya ba bazo ya wana bazo bi maloka ba biloko moko boya bino nga funa zo mwasi oyo abando banga nga pete na nenga mabete ke sona lobine likambo a mekape un peu ko boya ngo pe pole lobiso mabale koma kaka mwasi akoma rido ya ndaku ulimulu baka yo vanda kuna zela ka balambe la olia vanda kuna zela ka ba peso mbongo lamba olia me mwasa ko sapi makambo ebele na vie ne to mona basi o bazana poto Donc, en tout cas, merci beaucoup. Na nenge o garder Valère Noya Moussano parce que nenge lobi na groupe salon Moussala ezate ka il faut ko lia kaka. Mais Moussala peza. Toto timbongo liboso to sa su Moussate. E bela bactère be ba bebi si Moussala ko la mbongo. Neti mission toto sa ni mission mutu musu na bengi nene ni photo tourner mission ot na rendez ki to futa nga combien. Bino bozu lango ba vieux belé. O futa nga combien. Donc Moussala nzamba tinda ki yo o sali sabato te akabato e longo esko ko ma mbongo esko ba peso mbongo. Ba vieux na mindenga to zwarango. Ba connexion to sel ba cameraman ba DSLR net papa Benoît ya mbala na mama Betina bazo ko dépenser ba mbongo na bango pona ko tinda ba matos si yo to somba ngo yo talika ba vu ya mawa tro donc to zonga na vrai sens ma solo bon mama lele zaki introduction na ebité message ne ko pesa batu o ba sepela kana yo parce que tout le monde est beaucoup dans quatre Dorcas TV tout le monde dadi di kambala ba pièce à ma casse tout le monde isko il ngé bandole kana Dorcas TV okolo bani ne pona ba fan na ba linga ko ba tutu ba benga kayo pesa bango message message na zo pesa na ba fan club na ngai ba onyo so ba linga nga ba onyo so sepela kana ngai ba sepela nga na ndenge ya bien parce que nazali artiste na bango na zo pesa éducation na zo ce qui sa bango na ndaku En tout cas, ba oyo bayaka na idée ya mabé. O bazo tina ba message ya mabé wana en tout cas ba kokaka kotika yango. Ba kokaka kotika yango, ce n'est pas dit que mutu soka za théâtre mutu soka ndumba non. Soto ba ndumba ti. Toko za peto za pe na mbai na ndaku mais parce que za musala to stopona ki etindika to sala yango. En tout cas bo ba fan club na ngai na lingi bino mingi. Na lingi bino mingi mingi bino na lingi bino be bo kansa pe biso to za kotoyo. En tout cas boy baké to travailler pour nabino sans bino biso to kozalaté sans biso bino pe boko zalaté na lingi bino mingi ba bizu ebélé na pesi bizu na ngai e pa yalé ki na ngai moi si antenne kaba azan kati ya France ba bizu ebélé na pesi mbote na ngai e pa kama na ngai beya chama na bana na ye nyonso beya
na bana na yenyonso ba bizu ebele opesa ba ba grâce mbote ba David mbote ba tunyonso pasteur opesi mbote na lingi bino mingi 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 ba gros bisous en tout cas prochainement les autres années bela kolobate tant oyo to tiki en prochainement beaucoup découvrir biso soso na face mususu. Merci beaucoup. 1 2 3 Tan Fast TV elengi na kotala Tan Fast TV Émission ya kitoko, Tokas TV, Matea ya malonga, Tokas TV, elengeye. Bémission ya kitoko boyo, makambo bien, makambo bien, makambo bien, ah, elonga. C'est ça.